Jiburo wana ozoloba Jiburo papa sans chéri wana eza jalouse. Nani Jibempiana. Jiburo papa sans chéri. Tu le roi Roger Ngandu bongi sana no elongi na yo, oze longo le roi marteau atenai musala na ko kretiaka we rapo we rakokani na yo te we. Bonga la yebi mutazwa Jiburo na nini na wengezela ka we ransono. Zo comprendre? Ya utaka mbujima yi aya. Tanga yeko tumbujima itomba yo tike pa we ranson we rabise mekana ko yemba. We bika banana ko saba vocal nanu na kiluba. Oh, mwana mukolesha kudika daranjolu we. Oh, we rabise oh. Papa, o eza wengei. Didier Mansela we ransone jibe mpiana. Abanda bongo poani po wada bakulutu ya kuta na wenge bazwa ye po we ramta se test. Po lelo so we razwa na musala te melo boye ba ete. C'est ce qu'on appelle si na Jiburo papa sans chéri. Donc koyoka sonité. Oza muluba zonga vraiment na mboka na bino ba sukolo chiba. O mona ka mususu ezo frère. Papa ani. Hein? Ba papa ani. Sana chiba bongo ebité. Jiburo papa sans chéri aza niveau ba vibrateur. Mo ete ba ya banda ki chassa ba ya makolo ba koma na lufu ba olia manyoko na nguba ma nzela ba betaka masolo bango bazo sekaka niveau. Ataki vol inde. Te ba kataka vol te bazaka na mbongo avion te ba ya pena nzela makolo. Ngana biso ya mutalolendo ya bangaka moi. Po yene azana zaka so fe ba ozo ata contrat ya moi bo mona bimisa po ya zaka na thermomètre na liboko so a check up ba fungoli fenêtre chebwe. Eh moi. To soutenir clan Wenge. Oh, nazo aider des prix qui pona makamba studio. Mais chenga na okaka passe mona mbala na contribuer ton orchestre wana bazo kipete. Ba fan de wana yemba sala nyonso pona yi. Akipara fan d'été. Donc cela on a d'autant ba mission bazo telengana ti djino kutanga ke no baluka na maya ke banzela ba kati pa ke luka poto. Ko David po abomba te imagine yi soki a filmer mi bongo ozabongo. Donc il y a des saraté à bon baraté. Parce que tu as une image de ça, tu as Angola, mais tu as l'image de Angola des Akito, mais tu as Mikala. Dans mon image, moi, je suis pardon, na kanso devait le combattre. Bonjour, botard de bateau tout balinga kolandanga Naomi Mido autrement des États-Unis Kandeneb Sarabino et pas là vraiment beaucoup les caté pour espace exaté. Balobi 2018 marambunion sont échangés balobi année à Sika Marambasika. Maramozaki na 2017 to tiki yango to koti année 2018 Naomi Mido États-Unis a changé na nuance. Donc il va conseiller ba te belé de Muzamba, ba Manix Chipuki, ba Kolivila, ba ale viso ba petinga vraiment ba conseiller ba année 2018 donc Anna Maraminene. Donc ils sont plus tard avant la bande émission dans la battu le spectateur tout balinganga kolandanga Naomi Mido autrement des États-Unis. Et n'a pas ça na moté pas ba oyanga et na moni bongo vie Wilinde qui na pesi moté babi David Wembe les grands caméramen bambote no wana Pop Silove babi bazala bongo David bambote vraiment et belé na pesi moté na ba oyanga tout ba sege maniata ba nani ba te belé na pesi bino moté vraiment bozala brancher bolanda émission ya lelo. Émission lelo boza vraiment surprise hein na sabi no surprise makasi parce que babi mon maison mère bouche autorisée. Hein? Balobi moko Adrisha les sénateurs. Moto déjà vibrasa. Li solo on a même bino lelo vraiment moko la lelo eza émission oyo papa chéri asala ki nana boduka sœur nana boduka alobi ke moi na musique to bana na musique bazala rati. Eza chance na bango. Donc moto abimisa mutu azati. Le rôle affaire et to bi ke mutabimisa ewe ranson mais papa chéra boyango. Le rôle héritier to bi ke mutabimisa ewe ranson papa chéra boyango ba JDT banani mais papa chéri aboyi yango. Bon to ebite di à quoi? O papa chéra kobo ya ke weranson a utapa nani faire rigola utapa pa werati o héritier robo héritier utakuna te bon to yebiti lelo vraiment to zana Adrisha babi sénateur yende mutu a ko expliquer biso marambango izara nini en plus mon saka lisusu mon saka porte-parole ya BCBG alobi ke weranson mutabimisa edo za produit ya Jibempiana. Marambo na zolo ba vi na nga kolivila o contredit ngati. Mosaka lobi ke we razam piana. Mpiana do ki jibe mutabimisa e. Je comprends te marambo e komi wapi. Bobe la biso vraiment musique to tika polémique parce que polémique to yo kasuba musique ti. To komo yo ka mingi polémique bobunda rapete boye la rapé basiti. Donc toko ki ko sala ba débat wana te to wela nini hein? To wela nini le vraiment to zana Adrisha balobi les sénateurs. Yo ka vraiment balobi les sénateurs Adrisha porte-parole ya kati ya maison mère lieu penato et vraiment au kangae awa po enda za makambo vioro telema pete venangai ba charisme kini kaka bon
Kimia santé. Kimia vraiment mon ara yo moko ya lobela route exact. Rien à dire non mon ara ba tendance bani porte-parole aura patron. Le mena Igwe de la forêt hein a baptisé un déjà représentant na Katsamboka Skota la rare. Merci beaucoup Toko Vana biso. Merci vraiment à téléspectateurs tout na bi bozala vraiment branché boza pété parce que nga normi mido baza paranga te 2018 bozala vraiment nesengo parce que tobi 2018 makamba sika to ko bala na 2018 to ko voyager na 2018 to ko bota pe na 2018 donc o bazala pour so bota to ko bota na bino pour bozaki na posaka la bota 2018 na o bala alliance na ko bota bo bangate sénateur Adjoucha lelo vraiment na monde déjà santé tendance banini naza vraiment yo sipela lelo vraiment soki toye ko zoyo interview ya lelo parce que batindinga babi kende ko luka Adjoucha maramu na wezo le kasusu toki ke papa chéri aleka ki na émission na boduka ser nanga alobi ke bana na musique bazala raté ndeti fait rigola pas pervé azamo na we raté héritier azamo na we raté JDT azamo na we raté donc wera abimisa mona abota mona té et la chance na bango de sali que lelo ba comme pe ba patron na ndela parce que ma kambo jiba lobi est-ce que yo ko confirmer ils a vraiment ya sol parce que nga naza journaliste hein naza au milieu des villages naza ni pour wera ni pour jube na ye vraiment ko poser ba question là bo akizi nga s'il te plaît ba to ba olanda vraiment okoki ko répondre sur la question wana. Ouais, merci Naomi. Il y a les bossons en paix, na mbote na Igwe de la forêt. Babi leader oyo banda musique na ye banda botama za na couleur moko achaka movatité. Donc mobala bata si de jivement pata maman pasteur mère wa assemblée pour na biso kota 2018 kitoko merci na maman si de jivement pata. Bon, pour na makambo tuninga merci na sepel na yo po yo za rapena to na benga ko pena Naomi Midon news. Donc yo za les news yo kenda kozela so ba news po yo la rabiso. Et ça problème te moni Jibouro wana zoloba Jibouro papa sans chéri wana et ça jalouse nani Jibempiana Jibouro papa sans chéri donc ozomona enda zana un an nenga zana qui ingratitude depuis ba vertige mutezo sala vous comprendre pour ngala yebi mutazo Jibouro na nini na wengezela ka weransono vous comprendre ya utaka mbujima yi aya tanga yeko tumbujima itomba yo tike pa weranson we rabise mekana ko yemba we bika banana ko saba vocal nanu na kiluba oh mwana mukolesha kudika dakanjolu we oh we rabise oh papa o eza wengei yo to yambi yo comme musicien nga ba musicien so bazala ko eza wengei lukata nze moyemba we bika banana na kiluba mwana mukolesha kudika dakanjolu we beso ba niveau elengo yango te biso wa to bimina kasha Victoria yo fo ya det mo papa oyemba no moni we kala kisa mo te yo fo zala ka trop le quoi mo papa oyemba. Ye solo bagana musique bana bazala raté bana ye tanga benga ki faire dernier fils ya wenge sko fils na mboka la bango donc ngiko la sa noko to ngiko la sa tata moi si to nini attention solo baké l'air nani Jibempiana yaki 4x4 ayako kuta déjà wera na kata wenge 4x4 to bayaki bango nyoso basali click na bango na ki orgueil azala ngoya baluba na tanga yembaka li saponge kasfaka yo batie bandeko bayo tanga yemba bana ko boka li sapa banaka nani Didier Mansela faka faka banda kutu Jibempiana Didier Mansela we ranson pourquoi bandaka Didier Mansela we ranson Jibempiana abanda bongo poani po wada bakulutu ya kuta na wenge bazwa ye po we ramta CC test po lelo so we razwa na musala te melo boye ba ete ayaka makasi pantola village tina mutema ozo kokana Jibouro wana zo papa sans chéri donc ayana bongo we razui etaiga monte ça comme na banda lo sani azuye à côté na mova CC test malgré toi salaka test ni na monoko mboka mais we raibisa te marbiso atom monoko mboka te biso ezabo na boye yo mona continuera bongo. Merci beaucoup Nabi que boza vraiment branché partout bato bolanda biso babi kolu villa do Muzamba Manix Chipuki Cashman Yandiron de London à la vision vous allez vraiment branché Adjoucha biso to yebi ke ba guerre ou les cas ya papa chéri na we ranson to yebi ke déjà si là mais balobi balobi ke bino nde mutu ba porter parole boyo ko sukola musa ba guerre ezaki ne po créer ba base na bino po bo sala ke bino pe ke bozali le lope komi ke papa chéri a répondre ti papa chéri comment répondre bongo ou rapport comment répondre mo ezali ya bino ba porter parole ezaki va problème nini non oh le komi susu boye jiba ko molo ba ke we ranson abimisa mutu te we ranson ye muta créer ye yaki dia nini ça va na ba bêtise ile ke so moni we raleki na te va lobi we raloba te on les anivois we raté
Jiburo papa sans chéri à niveau ba vibrateur au moins te baya banda ki chassa baya makolo ba koma na lufu ba olia manyoko na nguba mai nzela nzela ba betaka masolo bango bazo sekaka niveau ataki volinde te ba kataka volte bazaka na mbongo avion te baya pena nzela makolo ngana biso ya mutalo lendo ya banga moi po yene azana zaka so fe ba ozo ata contraire moi bo mona bimisa po ya zaka na thermomètre na liboko so a cheka ba fungoli fenêtre chebwe moi wala ngaite pardon moi yako kama ngamba moi te tanga sina ya moi po ezala ka bongo fa ko futa ba nyonga bato a defra ba mbongo awa yango ka beta ba concert wana so bato na ko bazana mbongo avion to ba mima nzama makolo ya beta nzela ya koma na lufa na ba olia manyoko na bango nzela na nguba mai donc ba niveau wana eza ba wera te wera beta lisona ke na wapi mutese asila orchestre ba papa mibimba wana okay jazz music ati okota na kati orchestre okota mutaza age moko na ve joski kya mbokuta orchestre mo ba vieux kombe baza na kati banani mutakoma na Luanda bato ba yabo vieux de fois général de fois ba otala boy tata moko boji Jiburo donc ye we razana temps ya kolanda ye ata muketi Adricha son a comprendre bien makambo zo sala pasi lem suna bino po jibe akena ye côté ba petit na ye côté ba héritier akena ye côté ba frère na pesi ba raison parce que jibe a intéressé na bango ke ba we ranson yo le zo sala bino pasi po so tout hôtel na ba concert a bengisa ki héritier a bengisi frère gola ba yembi en plus abambi bango mbongo yo squeeze mo matse bino mafuta to neni te we raza complexé te zo comprendre po Jiburo ne mutaza complexé po anini omoni makamba ko bengisa na mutabanda ki yango ezaki Kofi ozo comprendre tanga bengisi wera na concert na ye Kofi chante wera son ye pe kuna mbala moko pese liboma mba moko asali concert invitation faire na héritier boule ezeka ke wera so akepa Kofi ko tonde bana na bakoya ale polémique la mukasu ma surtout moko ba wera kote kuna kenda na eti ye mbala moko apola talaka bana ba uti pa na biso bazumbongo pa na biso bake bazo kabambongo na ba ministère ba mikola batata mbima bazo welela mutu loke héritier zo bamba ba Gilles Kibensi mbongo azo fuka ma vieux héritier ya ça fait Benz. Non, il saute. Homme soit bengaka o mignon. Est-ce mignon mutu munene bonga zaka mignon mutu munene mabundi o ba o mignon. Bazo wela mbongo ba mosaka no zotanga kombo wana. Azofuka ma vérité zo tikanga bonenga nini. Pour apeseka $50. Parce que biso ba biloko wana to sala ngo. Monelo ko mabango. Bozo wela ba o biso ki tokomi kimpiana. Nga esala nga bien solo na moni pe bochepe shayingenge mpiana. Bochepe Abraham piana. Alain Pelam piana. Bozu ba Gino piana. Mais ce que bino comment fait-il comme ka bano. C'est là longwa. Dans la lobby, ceux qui soutiennent le clan Wenge. Moi, on a contribué trop dans l'orchestre. Studio ici, il a raté. Maintenant, c'est là, depuis qu'il y a un studio, pas si c'est studio. Mais Shengenge, Banda, à côté studio ici, il a raté. Il est là, on a batazo balo. Comme a contribué à l'orchestre, on a sala babilo qu'on a épé à même à batu. Grand frère, on a épé ça, Nzembu, Lelo, et ça, l'orchestre, on a. Surtout l'année bien, c'est que mutazo tia double open bilinga za jibe. Mais ça bongo, talara ya comment beta concert na producteur na full luki supo. Ye full luki sonne mutazo la kemi ba yoja ngwanzo zo ala takana. Pe chinois zo tonga ngwa déclarer le bi ke zo lia tisi makasi. Donc neni mutu moko zo soit ici à 13 personnes. Donc zo simba te puis bilamango zo simba été. Donc full luki so lembi na ye ko pesa mutu ba yoja ngwanzo donc zo benga ye na ne pas ba mo ba boakati. Et to wuti mikili to memeli bango bakaza moto ya ngwanzo ya ngwanzo donc balembi na Chine po chinois na lobi comment fait-il mutu moko mais ici na isolia il y a 13 personnes donc balembi ya continue ko beta musique na stress biso toza na biso bien donc bana na biso baza bien baza bano bakenda rater le lokol na ndaka tato lobi na ndaka tato te biso bana ba kola ndaka tata moko mama moko banda vi na bango donc boyi na biso mutu azana ba problème na ye o eza ya kati ya nzoto azo luka de viango na musique non etali biso te oye Luanda osalino baluki ba mission poussière na martia wa kena ko tambola zolia chandula na nzela na gazo zazo sala ba OK mais problème nini la bo excusez nga mo comprendre que Adricha so azalenga kosika nebi ke c'est plaisir na papa mi donne Nestor Junior mi donne Rosette mi donne Narlens et Bijou Pongo Adricha bi Sarah Bilonda na kati ya Paris na yebi pena fi wana Sarah Bilonda na kati ya Paris ba bi taille 36 donc ya kanga masolo donc pardon dernièrement na na kati ya groupe abua ki photo mais groupe ningani ba fi bango wana ba kumisaka wera balela wera na ndenge mo sakana te bango bazate loka ba fi mo ya tikana na bango ba lekana na bato ba sesaka mutu na be mission jibu wana basina ye na retourner ba question zo banga ko poser muta bongo question muta sa sila na musique journaliste ya dans mon ciné yo tango kutana na ba wera nga na tele interview na wera obanga te retourner nyonso on a problème na wera te so yambi faut tout na o sengel mutema no to ko batu musuma ko mako banga tellement $100 à mon ngo ya kala zo lukala mususka ke no so na tuli muto pe mingi na take a otikela nga mukete tout na mutu tanga ye aya zo bunga makambo tout na ye question za boy na boy
bobi ke na miziki bana bazalaka te siko tango benga ki faire dernier fils a wenge siko fils na mboka ya ba Jiburu inko la sanini koko to inko la sama maleki to nini po biso to bi fils eza mwana so zo mo to ko sala de langage zo ko kana yote soki tolandi maloba ya JB ndenge azoloba c'est que ye mutu asala faire eza we raté bon soki toloba bongo eza pasi ozo comprendre Jiburu no ndenge aza wana na kati ya wenge alingaka bato banda oye mana ovwa na ye tozo comprendre so moni misali boso ya na kuna so na mama na fimbu na no manda kima donki bakenda ko lamukela so na mboka nini pona ka Jiburu wana emela manda chantiko emela kuta ya batu kaka koloba menenge nini fo lingaka za po we katanga wa recruter bango abanga ni Blaise Bula abanga ni Alempela azwa bango nyoso boya to bomana wana mais Jiburu ando lingana na nini na voix na été so comprendre so totali faire tanga ya faire ya so totali première nini test ya faire so totali mutapesa micro seki c'est we ranson ozo comprendre faire première comme atani na podium mais zakata on we rapesa kaluji suspension we ramtatikele micro boaka ozo comprendre na nzela ya Jiburu faire azana na nzela te pourtant wenge ba we balongola ba jibe na wenge faire alandaka bango pourquoi pas ye atindaka babenga na faire kuna soko azaki mwana oyo yalingaki nana longola jibe na wenge mais we ramta longola bango tu we ramta benga na bango na wenge tanga longola bango na wenge wana faire alandi bango babenga na faire amonika mo ete tikana songa pa vie na ngai poso hotel banzembu mingi oyo bamanda bayemba banani ba email o mona ka ezaka ba vocal na bango ezala ka mingi na banzemba wera so hotel nzemba Jiburu o mona ba cha ba vocal te po alingaka bango te ando linga voix na ya zaka ye moko zo comprendre faire lelo ye vie na ye abundi na ye azuye lelo a façonner le lot comprendre que faire répéter le lot c'est faire rigoler mais sikoyo beaucoup mi ko wele na ton poani tanga bazala ki wana bande ko ya ko bunda na wenge olinga ka ite poani na ta catch o ya 200 francs pesa ka ite faire azaka trop na vie na une so tel batu nyoso mingi bayana wenge na mutareketa bango c'est wera son ozo comprendre ndenge ye moko ba regretter po soka zalaka ke ye mukonzi po ya zaki ne ka échantillon we rabise non tellement biso toza to bimina kasha Victoria Kester a utaka papa Wemba bon le quoi papa Wemba zemu talikolo to zo to cho président pour ça là au moins bien kezaki aza président chanteur aza président chanteur moi yo président mutu bafuta ko pa we mta do futa it nde we randa ko kata bambongo ya ba musicien na nyoso kata mbongo Alempela kata mbongo Blaise Bula nenga ndo kata mbongo JB obo mo ite tango we ra longo libongo poni yeso kazaki président mutano sama ka poni atika na la zamba te pour la zamba mtezaki clé ya wenge ba ibango na la zamba playa so ezaki bongo faki ya tika na la zamba playa pourquoi ba wera abatika na la zamba playa po ba longoli ye yango mona to salaka wenge musika maison mère poto za wenge o ezana fondateur na kati deux aka ba wera batika na ba Didier Masela ozo comprendre eza bongo do ye azalaki échantillon na kati ya wenge ndeti mosaka na otanga koma ba mosaka na azana 56 ans ozo comprendre mais ce que le bibon a dit changa isko na contredire parce que ce qui totali bendengo lobi ke Weranson abandé ko futa papa chéri tozwi na photo oyo mosaka la kisaki to moni JB Mpiana na nani susu na nyoka longo na photo na yakika bango mibale c'est que maison mère ezaki na maboko JB Mpiana wenge 4x4 ezaki na maboko JB Mpiana ya wera te c'est que wera mutabande ko futa ye ezalaki JB Mpiana po to mona photo wana to moni ka deux personnes to moni wera te o mona Adolphe tanga kendo sala orchestre na tanga sala tuna tanga zo la coste zaka présidente mon orchestre zaka nen Adolphe Dominguez ma s'appelle ça petit na ya zo achai président wana donc tant on a tenu surtout président orchestre ezaki Didier Lacoste vous comprendre eza bongo donc ba chaye comme wera cha petit na ye donc na nenga sentiment que non petit na nga yo zala wana zala lokola président na kati orchestre mais président mo ba cho ya échantillon de osalaka elokoti pour soto bandi banda wenge banda album na bango tina suka à part ka disque o ya sala banzemu album nyoso na ba sala na wenge wera mtapesa ba titre wana vous comprendre ba mulolo wana ba kinye boucher ba kala ibwengi donc nyoso le ka wana mtapesa ba titre eza Weranson donc ya zaki neka échantillon moko bo ya président pour zalaka wana ba nolandela tellement wenge mana caché ya Victoria donc on a Kester a utapa et pas papa Wemba donc toninga kato zalaka na image wana po lelo wenge oyeba na toka bolando mona ke lokola papa Wemba zaki likolo bazwa ke bachi wana za lokola représentant wana donc azalaki ne lokote donc président mo bo ya pamba ya lokote et là vous êtes sérieux si on sera bela sambilanga oui reçoit comme Mpiana et le hérité Mpiana oh faire Mpiana ah c'est que ouais rapper Mpiana ah bon ça le bi ouais Mpiana
bon là msuba luka omoni kozanga actualité dans orchestre ezalaka bongo ozo comprendre ndeti bana na bango mo bazo telengana na niveau moko na Congo wana moyen ezati ba pesa mo ba mpiana te to biki ba mpiana ezala ngo problème te bana wa bango mo no bo telengana ndeti nga bana nga paradis na winner na boti bongo bazu na kombo na ngai te na keno wela bana batu msuba zo kombo na ngai osimba te fona wela na oya nga moko na liboso bazu kombo na nga moko les sénateurs ko sala bien après bana batu misusu ba yolanda so bino bozo wela kaka côté mususu ya bino moko bozo pesa kombo mpiana te pourquoi pour wera nenga za na mukolo moko te jiba tikala ko fanda ebi c'est pour wera pe nenga za na sala ba bisala c'est les aram ko monte jiba ebi c'est ko wera to suspendre kana wengena da wera suspendre na suspendre wera po ya zaki chef na bango pour so wera za ki wera te me faire matin na podium te lem so ça c'est testé mais ko abaki boma o matia mata na nga fungula mbanga lo bana wera wana na mfungula mbanga po yeta uti mbujima na ebi so bien nenga ya nenga wera recruter na première vocal la sala ya chiluba do wera mta recruter ba makelo zo sala sa nenga tika sa makeleli do yaza suna tana te to boy na biso o bango ba luka po biso to fula bango pa meka ki on pas ko faire mon pas ko faire zo dende zo simba te ah luki polémique na ko fala muke pas ko faire zo la mukate te les seuls mutako fula ngezaka we o moite même mission do sala so tel ba façon de parler na eza pena ke mutola sa mutema mabazo luka likambu o comprendre muto azo likambu na wera mais ya ko kate po wera yemo na minute soka cheka manzaka boye boyo kama wati boyo kama po yenga zana za mutu moto ko benge 5 minutes so je ka tabanda atina presse ki mambanga ko bela pe malora mutu ba melisi bidon mai babi makambo ezo sala plaisir na mi fleur na kati ya Lyon balobi vraiment sœur nanga awa solora bien mi fleur na kati ya bonjour na vraiment ebelé et puis nana boduga atuni JB Mpiana alobi na ndenge ferré na héritier bazo manquer wera pona yo lobi nini JB a répondre que boluka boyeba soki bazo manquer pona nini siko réponse a bon attaque to ebi ke JB na wera baza lokola mwasi na mobali atele yo ba bebani ba olala rambe tout moko siko réponse a bon pona nini nga de ceux qui fabrikas na robino ndenge sanga passe bato bana succès yo ke ata côté libango nga na mona ga fabrikas na robino baleki ba na succès siko esa biso nini esa biso lokote esa ba manka wera ka da wera leka na tefa a réclamer que bano ba manquer nga ese comme la route na wera wera mingi abeta mingi nitendo yekuti ba makambo ana otala kana basala ba biloko na banga biseki yana yebi na ngote biso ko mutu yebi sakete presque to ki boy etali wera te donc ye a répondre bongo te eza problème te mais to yebi ke Congo etambola ka bongo omoni kaka lelo bato ya pesi confiance ka ba ko beba na ba ko manquer donc biso to zana biso kona te donc esa na nga pasteur donc ndeti mutu kuta a conseiller nga surtout sur l'équipe mingi ko sima makamba bana na te kende ka mingi qu'on s'adressait, qu'on défendre le mouvement, donc Fabrice Ntse, Kapena, Vital, Fabio Babi, les boss américains, donc ils sont talimou, mobile, le CP, Limbingalwa, Ilgoga. Malgré tout, il y a Zarami, Mingi, Kota, Amérique, mais il y a Bikara. Donc, biso, on a terre occupé sous Batouanate, Dada Mouzingapen, États-Unis, Ibisenga, Binanga, Drisha. Les nouvelles de Weranson les ont déclaré trop. Donc, ceux qui ont expliqué que la vérité, bah, lelo, moutouana, sokaza, kingandi, et zapona Weram Tarekreté na wenge. Donc, Dada Mouzinga, Ibisenga, le baga, bongo, donc, nga batouana, le roi banani, na ki paranga batuti. Donc, Zawana, bango, ceux qui, bazo manqué. Pour ba côté la bango, mais moutou azo côté la bango, azana succès, azana actualité, moutou azo ko sa bango. Pour yemoko musala nekaka, to soutenir clan wenge. Oh, nazo aider des prix qui pona makamba studio mais chenga na okaka passe mona mbala na contribuer ton orchestre wana bazo kipete ba fan de wana yemba sala nyonso pona yi akipara fan de te donc cela ndando tanga ba mission bazo telengana ndeti jino kutanga ke noko baluka na maya ke banzira ba kati pa ke luka poto menzamba sungi akoma sona baswa dikuna musika et ça ne peut pas ça mon vidéo ba camarade ne bon bazana moi gaz ton bazaka bango ne so mona camarade bazo wela mbongo héritier même bon on a pas héritier zongo les agi maison mère tu wera za makasi tanga ko katende ti bango beaucoup msaka président na biso akabaka ama boko pete mais eloko nini ozanga pe osala pe na ba mission na pe ba koma pe na niveau ke ba kabaka pe ndetwa misa maison mère lo ba koma okaba ba mission ba hotelingana ndie bato ba hoteka madesu na wenze ba telingana akaka position na bango yeba na kati soki ndeti par exemple que zo betel sola ba jino banani so totali bien bato ba musicien o vraiment bazo sala moi impact na monde de musique et za mingi ba mission ba bimpa wera siko JB c'est que ko kana o sala batute poto to moni ba jino to mona ba ba mission ya bio ba yemba bien de jino ba Abraham banani mais ba ko bimate c'est que ye azamona moto wana te be pona na boduwa ke bango ba sala batute donc eza chance na tana bango deti ba héritier ba ferré tana bango et pe sa misiko ye c'est que ba musicien no ba so chance wana te deti ba jino ba nani mususu c'est que ba so chance wana non te ba fan de surtout a fan de vraiment azam ko la ferré mais il leur fan des positions kozana bana ndako ngolo bateke za yo
okoza stérile mais adopter bana vous comprenez bana adopter tellement bazama ki donc moi rien ngazana zane stérile abotaka te donc ngazana za bana te donc wana nyonso mona bana kana adopter bana batu donc ozo mona ke ezo simba te pour makila so eza yo te oganga te mais bana tellement ba makila wera tellement viena banga sila raté succès car yo makila wera zo ganga pana bango yo mona te wera ta mutasali ka robina bima na maison mère na deux vocales mais leki Jiburo na succès hein Jiburo papa sans chéri robina leki na succès ningaza wana Fabricas que nous n'en parlons pas pour wana kutu donc maestro vous comprenez donc pas si na bango donc yango wana kaka donc biso ata mwana kaka kitaka mwana naka yema kaka bloc de nation loka to libérer nem so ko bouger mokili père ana fanda kana na si on a betaka tchanki wana betaka na jour to ko libérer o ka panique donc biso ça ta podium ma wero mataka pamba ta mettre ka nenga sala sécurité on a so betika ta couper de calor yo ka bouger ki donc biso ta oui, mais ça a plaisir d'aller mon coliville le monument le vivier oh alors ça la biso ba petit n'importe à la coliville là vraiment mambo tenue on voilà vraiment tout ça junte on a 2018 fait na ngai mambo nsambi na mambo ezo pesa biso pasi mutu pasi bino bobika jibe kalata zo bimisa bi ako tikela mutu espace te o bazenga luketo o 7 jours la semaine azo kongola bino bi kalate ne bolo bakaza actualité ya boya ko beta musique poani kisekedi non bakunda keti yango banda ko éviter ba concerne nga lobi siko bino bolo bakaza la actualité bozela ka sa obimisa papa titi ekuta otoko fa pas même une année ya zo gata ba 27 ans abimisa album teninga zawana azanga actualité ya kala azela ne kaka vena biso Eldorado nenga fanisa kena mabele na studio atekela ke banzembo azela banzembo tem su banzembo ya bando linga yangola na 8 azana via 6 ana ko koma pesi banzembo po azana banzembo te donc obimisa album esenga banzembo zo comprendre neti biso na minute na world da bazo tala biso mokini modo zo comprendre to zana tina te yo tango zo chrétien no 7 jours de la semaine zo chrétien zenga loketo mais yango mtekangiti ba chrétien loko ekangite ba chrétien loko ekangite za loko ba messi na ba chrétien na ba bana ba ballon d'or donc ato chrétien ya za na ba ballon d'or yo zanani okoza nema mena ozu ballon d'or te ozo baluka na ozu ballon d'or te mena minute so batali ba mo 5 ballon d'or 5 ballon d'or tala Messi bazo tala nani bata mi bino l'équipe na maele na eloko te ko bata mekese nit mutu muso bata mi na carton oko chango pe moto aziki ye moko na kati wana ko bata mutu bata na kati ya carton wa eloko te papa nga masola Jiburo papa sa chéri ko beta ngota mo beta mizeka ba stress donner nga zawana donc na pesi conseil na fule luki su luka mo ke solana chinois na pona oto okutana na ye ndeka to kutana kina Alain Visor amemenga ma tour na Chine na kutana chinois na donc akanti 50 ndeko na ye ani ko lobalanga te ezana mutu moko na tozo tongela bilama ninga zana zo zwa tisi ya 13 personnes donner ezana mutu ya fule luki so alobi trop chinois wana donc luka to zala rapena ke na posa pe ke ba guerre pe bo bundaka to ba na posa pe wera sona jibe pa bitumba po eto lembi yango bino ba porter po atrisha kuna musaka makofi roger nganu na Sankara bozo bunda te jusqu'à présent bozo mbriye biso fo bunda rapena wera père responsable te fo bo bunda po eleki wera ko bunda ne po wera ko bete na niveau moko mo ezate ma ko bunda na ete jamais ko te ko simba po wera bambana te ebite wera bambana wera jidoka wera musaka nani wa kuna ko simba te po ba basi tango ba ko ya ba otala na ba papa yo mobali kitoko bo bundi na mutabote kai na elongi loka ba posa saka jiba mema États-Unis ba Roger Ngandu ba kende ba porter parole ba kende États-Unis na ka sa maison même peu de week Sankara kende mais yo no kete yo na musaka bo so na ne po de kende États-Unis a fombo ka na Angola yo bien ngote biso na Angola bat ba kende apoto na kwanza na sabino na kambo erni so na minute na nzana Afrique du Sud bat ba kende ngo fele sans visa Portugal bat ba kende ngo fele sans visa o eza ko tu Schengen do biso to ki pa makamona te ponde to vivre a wande ba vivre na poto do Angola zela ko poto do so na bina kende poto na ça na ngona seconde na kei ni na ngo ebomanga na poto visa ebomanga ite ebomanga na ndini donc visa ebomanga na eloko te pona zana bato ba pesanga ba visa so na bika sikona benga Dona Laure da Silva moi ça bata papa Noé da Silva nesi na posa visa ta ya France donc eza kutu te ka bisanga to chazela na no boete sanga traje passeport bongo ko suka bongo donc biso makambo ba poto to lobela ngo te bon expliquer yo ko kende poto ya Mosaka eza ya kitata mobimbo zo comprendre Mosaka ke poto ya ajo donc azana 20 ans likolo na nga ya poto wana ya kei désolé ça que nga avant ba 10 ans wana no kende ba poto belé est-ce que ba poto ya kei eza ya différence à 20 ans na nga yo zo comprendre donc ya mawa donc ba yo memena ki mukolo pour Mosaka na azana na ndimita ko bota lisusu pone azana za da ba age mo donc ya koza ba mukolo papa lutumba inane zo comprendre sikoyo ko vivre ndeti ya ba Sankara na kino ko comparer on est ba Mosaka na ti ponga na uti kine papa mama na ngai to bomba ti Sankara de kuta so vivre le quoi par entre temps ami benga ke les domestiques riches ya ko saka na kutu
Sankara écoute azo vivre ba poto a kinana pena maison mais réseau la sa palin ya yé Roger peut vivre bien. Roger nganda tambola na ba jaquette sama moyi makasa ya na RTN tazo to katala kam tazo zo monde ba bimisa papier na kata ya nini pena obimisa nyoso azo tiabo mai na jaquette na moyi azo souffrir na moyi et puis kamne azo tambola zo la sakeza na climatiseur to ba kamne oyo même vitre qui ta lisu c'était do capot so comme place mo bo fungoli yango na mo pepe fo kota lo kangi lisu do vitre qui ta so c'était bloqué. Vous comprenez? Donc, on va te te pour biso, tout ça va faire à ma casse avant que tu bango. Pour bango, zagi so zagi jiburo telem susu, maramone zat mais biso ça on a biso mo ko tango ko igozo fungola ba porte. Et comme danger na biso mo zati. Pour on a ok na ba poto, mo ngaso ba poto na dokene ba des semaines na ke na zongi na ke na zongi. Talaka ba changer un système internet mo ke na comme kini trop. Na zana bientôt na zonga liso kine sa ba émission na nyoso ana comment élection na kini. Donc tout ça différent na bango na international on s'est missionné c'est bon na Afrique du Sud na zongo na ça na Portugal na ke Espagne na zongi do na za bongo do na za na bureau na ya makaso e soutenanga mo kozino ba ginzambe maison en routine aussi ba Gisèle la baronne na no salon TGV Cédric donc naza donc na staff à makasi ndeti bato na to tangela wana do na Laure da Silva moi ça bata papa Noé da Silva na biso baza très fort talaka général mais on peut brassard capitaine ya nani capitaine ya bato baloba bilobele ana pona bien koleka bango yomoni ke président bi Adricha tellement yo donc muku abongo le kimingi donc il faut zo capitaine do apesinga capitaine do na kanyina no Luanda pona masola ba orchestre banda makambo bandeza première mutu asala bureau ya orchestre na epena secrétaire ya mwasi no pesa bino ba image wana to na secrétaire ya ngolaise alobaka do yo koyela yebo yo kana mwa lingala mukie mais ando répondre au portugais que tous autres travaillent banda makambo banda so ke kuna na orchestre jiburu ezate okena ba orchestre batona zo tanga tanga na ezate na kata ngola mumbeza na mais na za les sel mutu asali bureau ya orchestre ya maison mère donc yepa na ngai okutana secrétaire bo sololi après ayo tika opa na ngai to sololi masolo eza boy donc mon président bina ba niveau oyo zo komela wana capitaine ala tanga capitaine omoni naza lelo le capitaine Lilo balanga suka parce que tu comme ne ko chité marambo David Wembe babi les grands caméramen ya yembe ayebiango réalisateur caméramen ye tout bazala bona popsi babi azo tindika ye po akendeka liboso David Wembe umela marambo na zolo bakoli vi la vie na nga vraiment ayebiango siko na marambo tout pona ngai chroniqueuse naza posa bo bundara yo lilo basuke zani lilo balanga suka peza la tato ko bunda mais so yito ko bunda ezala ndenga pena jibe pena na wera pena bitumba terrain yo na mosaka Roger ngana na sanka to sala yango mona Sankara sere mona kala beta Adolphe Dominguezi ya dongo do to sala ngotrut mama kamale sala maturo donc to ba bunda ba Sankara beta batu misusu to sala ngotru mais na kopesa ka conseil ko kende poto mingi zo lokote mutu lo roi Roger ngandu bongisa na no elongi na yo oze longo lo roi marteau atenai musala na ko krechaka wera po wera ko kani na yo te wera aza patron ko leka famille no mobimba donc botika kombo ya wera po wera vivre bien ko leka na président na bino donc ezate ke mutu amibimisa rapport amibimisa non ya mibimisa neta mi bomba mais pas trop de patron na nenga muketa za camarade ya ba obiangema za camarade ya bataba ya ba minene ya za nete camarade mo feza kaka te fo ya za mutambongo fo za kaka mutabandunu ndebino za ka fo ye camarade ne mutaba ya mboka na bango ka po za na mbongo te zala pena ba camarade batambongo ba mboka mususu. Vous comprenez? Pour nga tina travailler na David Pro pour na benga ke international do ya bombarati talaka ba image bo sala na batu misusu na surtout na oti kutu mawa o ba petit na bino ba journaliste ba komi na ba mise mo ba mise ba tata mikolo kala ko miloka pa petit na ngeza nini ponga na yebilo na makambo wala na ite so misusu. Vous comprenez? Ce que David Pro a bombarati image na ye soki a filmer yo bimi bongo ozabongo do ya ba kisarate ya bombarati ce que taba image mo bo sala na batu mutu so mo na yangola mais tala image na so ngola ndeza kitoko mais mutu bimi kala na mon image mo bosai na so oyo babinga soki Gilles Kibes pardon na quand on devait le combattre kala vous comprenez donc boye ba moi ko pesa respect na ba boulot nous kata pourquoi to ba rendre vérité vous comprenez to ba rendre vérité donc ta ko bombe zate pegi tombo na Paris na bosente boss nanga Céline Fumu na Paris donc bino nyonso bolinganga vraiment Marlène Lopez de grand matériel babi mère plus mère égale la famille Adricha sénateur donc Marlène Lopez de grand matériel na bosanité venangai babi libanga samai Alain Bomolo hein venanga vraiment merci beaucoup ne lobi na zaina palais donc tozana no silisa ponga na sisa mabanga na ngana ko boka bato apprécier te osala nga bien te Adricha attaque porte-parole le basuka nini oyo yebisa JB papa chéri non après ce conseil à l'occasion on soin dans l'orchestre na moko pour orchestre c'est panzana donc on dirait choral la mission
do équiparation jour te mutayaka na air na ya lingi donner azana bazasu na place au répéter te donner azana gishas ba baluka lelo to répéter pas français ni ngandi ba kuna lelo to za pas héritier voix maboya to répéter lelo to za pas casque to neto moto pamba lelo to za pas zono luye héros national mais ce orchestre za na CGT banda to benga na mino na wengi bokoma ko telenga na bozala kuna soki na Zenith kuna Sonia to ma ya somba yango siko yoko yo mutambongo sala kama makambo ya danger pour cause za na espace ya yo moko to ko somba pe lelo otika la pe ba mission ba na référence donc luka obong orchestre na yo ote ya bana na yo ba porte parole no ba komba tata mi bima mikolo luka ba jeune garçon ba lobela yo pondet ngai soko zwi musaka wana ozi rojenga no na yebisa ko bazana place ko finga ngai te ponga na défendre wera na kata mboko yo so amoni ke bango bana tante ko finga nga ba finga nga ponga na répondre bango ba finga pour na répondre bango OK jazz musique to pesi bino kaka chance na album na bino bozo bimisa po orchestre mobimba boza na ba mise ba mikolo lokola ba papa Joski boza ba mise ba mikolo lokola ba papa Franco donc bosala donc orchestre na yebi kutu te to kozwa ndenge nini c'est sous qu'on appelle na Jiburo papa sa chéri donc koyoka sonité boza muluba zonga vraiment na mboka na bino ba sukolo chiba o mona mo ka mususu ezo papa ani ba o papa ani sana chiba o bongo ebite ndezana ba sukoli o mona ba mpepe msusu ezo kanga ba masolo msusu komi ko freiner kende ba laver pa ba tambuso mutaka na nde bosala na mboka na bino ba inere ba bambu banzete na sima ebima o mo katango kozonga chef ngwa minango je no eza na musika ti ya ka chibau ndengo leka na masolo isalama ebika ndeti mokili mobese yebanga na ko betango lisusu te mais masolo ni no nde bazana ba yebi déjà ka toucher seka ko ebika zala na mwasi na Amida te amida baza suste wa kuto ba vie privée to kotanga te wa de ama mususu yo ka pardon makambo yo ko magitoko émission comme dans la suka tika ba dédicace pour alors le bon wa ba dédicace na ngai vraiment na moni bongo vraiment vient na chez Modia Bantu nazo bandela susu Girinski o la salon GK vraiment na kati ya Palanka Zuru à 4 na moni lisusu patuki ya ma lumière bana lemba malgré tout zo bisanga kilo mais nazaka mutu na yo vraiment na bossa na raote Alain Visor ba bi zo teka primo na ba chinois mais comment fait-il plan ya Adrich zo kwa kosil sa yangote na bi bongo roi David Bikunta bato ya nganyos ba soutenir nga vraiment donc là-bas mikolo na boka su bato te po bato bazo solo la te. Merci beaucoup balobi 2018 marambasika oya kala to boka seke bino batama banga so bo solate to fina bino le roi vient nga babi kolivila mikolazo solo la kolivila le monument na kati Angola mokili mobimba monde entier za partout kolivila na moni mama social do na moni ka mama Coca-Cola do na moni ka vient nga wilinde ke babi mobali ya maraville azula et na moni bongo David Wembe bambote na nga na yedo muzamba manix chipuke cache mani et na moni bongo na kati ya marti na mona sele manzombi so na moni sele manzombi na mona Sersata Kiboko le bossa lo ngaya ko manani Paulo Tudilu le sénateur na moni Dadi Panzu na moni bongo Amelia Dembo wana ba vie na nga vraiment zalaka vraiment na bango ba masa na nga tout on emanza ba chérie la luxieuse la lionne ba masa na nga to zalaka na bino ba mbote na bino vraiment ya wana bozala branché toujours kolanda nga na omido États-Unis nga na bino to zaka na 2018 makambasika to ke kabwe logique balobi pusana muninga pa vanda ngana pusani bino bo vanda donc ngana lingaka na bino le roi bino bolinga nga te menga na lingaka bino to za vraiment juntu na bino David Wembe ciao.